Keba na moment oyo, keba. Dakumuda ozalaki wapi? Eh, eh, eh. Après, je suis comme mal placé Na de parler ya koloba pour quelqu'un qu'on n'a pas encore enterré. Mpo na moto na bakundi te. Paix à son âme. Molimo nde efanda na kimia. Mais il faut esengeli apprendre ayeba à dire la vérité. Koyeba koloba bosolo. Je n'ai jamais rencontré Dakumuda de toute ma vie. Nano nakutana na Dakumuda te. Je n'ai jamais parlé avec lui au téléphone. Natikala kozala te na telefone numero na ye te. Eh, Frère Dakumuda, ndeko Dakumuda, quand tu dis ça, ntango oloba yango, peut-être pour une émission, mais dans ton cœur, na motema no, oyebi te kozokosa. Enebosha. Ibrosetele ya mana, Akanda broshe. Kla ya mana ndere babosaka ya ma. Enebroka ya ndabosha. Moto akokɔta na nzela lipamboli na yo na mbula oyo, mer Rouge ekomema ye. Ekomema ye. Kalambai navanda na Kofi mpo initier nga na monde de ténèbres Jésus, est ce que c'est vrai, ça? Tozwi Yesu témoin. Oki bisika bake na biso, Yesu azala témoin. C'était la nuit ou la journée? Ezalaki butu to moi nde Kofi azoinitier nga? Jusqu'à me passer Dakumuda au téléphone, ça s'est fait quand et quel jour? Azwi apase nga epa Dakumuda, esalamaki mokolo nini? Na papa Kofi mpe répondre biso. Papa, so esalamaki, olobi kaka. Dommage, celui qu'on appelait Newman est parti, paix à son âme. Aza kobenga Newman. Mais Kofi Olomide est vivant chez lui, demandez-lui. Kofi Olomide aza na bomoi na Mont Fleury, kaka napesa yo. Nayebisaka bino. D'abord, écoutez. Yoka. Moi, ngai, Dieu ne m'a pas formé dans l'opulence. Nzambe mpenza asali nga kaka na lolenge moko. Frère. Boye. Ndeko. Kolanda Kalambai ozotonisa bastade lelo te. Kalambai nayebi mai ya lobo. Mabolongo na ngai oyo nayobi obuka yango liboso ya tata. Come on. Keba, nalelela yo te. Namona bato ebele oyo batangisanga mpinzoli na 2020, na 2021, 22, tande bakoma bizengi, omona te. Tomona. J'annonce encore. Nazoloba lisusu. Mutu nyonso oyo akota na nzela lipamboli na yo, Ah, alia pau. Au.